Et soyez bénis, peuple de Dieu. Nous sommes là, toujours dans le travail du Seigneur. Aujourd'hui, nous commençons avec cette lecture, et puis c'est après que nous verrons qu'est-ce que ça va nous donner. Alors, nous sommes dans les livres de Samuel, 2e Samuel, au premier chapitre. Nous commençons et puis nous allons nous arrêter quelque part et puis nous verrons ce que ça nous donne. Après la mort de Saül, David, qui avait battu les Amalécites, était revenu à Tsiklag depuis 2 jours. Le 3e jour, un homme arriva du camp de Saül, les vêtements déchirés et la tête couverte de terre. Lorsqu'il fut en présence de David, il se jeta par terre et se prosterna. David lui dit, « D'où viens-tu » Et il lui répondit, « Je me suis sauvé du camp d'Israël. » David lui dit, « Que s'est-il passé? Dis-le-moi donc. » Et il répondit, « Le peuple s'est enfui du champ de bataille et un grand nombre d'hommes sont tombés et ont péri. Saül même et Jonathan, son fils, sont morts. » David dit au jeune homme qui lui a apporté ces nouvelles, « Comment sait-il que Saül et Jonathan, son fils, sont morts ?» Le jeune homme qui lui a apporté ces nouvelles répondit, « Je me trouvais sur la montagne de Gilboa, et voici Saül s'appuyait sur sa lance, et voici les chars et les cavaliers étaient prêts de l'atteindre. S'étant tourné, il m'aperçut et m'appela. J'ai dit, « Mais voici. » Et il me dit, « Qui es-tu » Je lui répondis, « Je suis Amalécite. » Et il dit, « Approche donc et donne-moi la mort, car je suis pris de vertige, quoique encore plein de vie. » Je m'approchai de lui et lui donnai la mort, sachant bien qu'il ne survivrait pas à sa défaite. J'enlevai les diadèmes qui étaient sur sa tête et les bracelets qu'il avait au bras, et je les apporte ici à mon Seigneur. Ça, c'est cette lecture que nous venons de faire, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nous voyons bien, là, il s'agit de la mort. Je me disais, je vais partager cette histoire, je partage ce message dans ma langue. Et je me disais, la personne qui va se trouver à côté de la personne qui comprend cette langue, vraiment qu'il explique à l'autre qui ne comprend pas cette langue. Je crois que ça va, c'est un message qui va nous bouleverser, qui nous touche. Pourquoi? Parce que bandeko omoni na tiki poso na sali bongote na kokoba kana na monoko ya lopoto. Tomoni wana toti kotanga ndenge nini totangi na buku ya mukanda ya de Samuel. Tomoni baza kopesa ko restituer biso l'histoire ya Saül. Ndenge nini Saül na Jonathan mwana na ye ba kufaki. Tango ba kufi elenge oyo aye kopesa sango ya liwa. Bongo soki to continue kotanga buku oyo to komona ndenge nini David alelaki Saül na mwana ye Jonathan, puisque Jonathan eza ne sika baza ko na buku kaka ya Samuel na ebandeli ya Samuel kuna 18 alobi Jonathan na David mitema na bango elinganaki abi il aima David, Jonathan aima David, David aussi aima Jonathan mitema na bango ezalaki moko. Bon ntango baye kopesa sango oyo David akoyokaka motema te, David a pleuré. Soto continue à souka wali komona David a composé banzembo pona koloba comment ces héros sont tombés. Comment ils sont tombés?
Comment sont-ils tombés? Ndenge nini bato bakwe? Ezali eleleli. Poto kota na nyoso te. Eleleli à David. David a leli, Saül a leli, Jonathan. Kolela bandeko na ngai. Tozo ba kolela po nini? Ah. Na temps oyo. Oya 2021 oyo. Et bandaki malembe na 2020. Tobona déjà koloba. Ah, bandeko na biso baza kokende. Ah, basa na nzambe to sa na bango misala place moko baza kokende. Mais oyo sali mbalo yo. Basali ya nzambe baza kokende. Bandeko na biso ya libota baza kokende. Oza komona awa matanga yali moto mwake na matanga moninga te po epai na ye matanga yali. Vous allez se retrouver, so vous allez mitano. Na ba boyebani, moi que ne pas moninga te puisque na chaque famille, na chaque ndako wali komona matanga zali na libota moko. Epai ya baninga matanga yali moi que ne lite pourquoi puisque matanga ezali bandeko tango yo. Eza tango tozali kolobela matanga. Cela veut dire kolela. Toza kolobela kolela. Matanga soki ye bato balelaka. Ba Kristu balelaka. Mon Kristu balelaka te na yebite. Po tozongi kotala nkolo na biso Yesu Masiya. Bana Nzambe. Libota na nkolo. Nzambe oyo. Oya sala motema. Motema te bazo comme la carte de la Bible tu es bien en obsession que David notre tu kotanga balobi l'homme selon le cœur de Dieu. Un cœur qui peut pleurer, le cœur de Dieu qui a pleuré pour la ça attaque Saoul a nyokola kiye azaki monguna lokola motema na Nzambe lobi motema ko limbisa ye moko ala ça on a carte na David alela Saoul pe kamusa bato David alela Jonathan mwana ya munguna na ye kasi alelaki pona motemo ya Nzambe bongo to komona mokonzi na biso Yesu Masiya mokonzi na biso Yesu Masiya pe aleli balobi eza na place mo bazo ba mokuse le verset le plus court de la Bible Jésus pleura alelaki nini tango moninga ne Lazare akufaki c'est vrai Yesu aleli tango aleli biso be toyebi ke tokoki kolela. Kasi na kolela wana toko basiko tina nango ya kolela biso sikoyo ba Kristo to benga ba Kristo kolela sinango ma mso aliko kita pizo na aliko kita mais loko nini mokozi na biso Yesu Masiya alingi sikwa la kisabiso na kati na kolela ya solo Yesu balobi na kati na buku ya Luc 19 à partir de 41 kuna baza ko bape Yesu alelaki likona Yerusalem alobi Yesu atali Yerusalem aleli metango aleli na sima nango alobi bino na aleli likona Yerusalem pour ko bisango ke tango bozwa ki visitation ya mokonzi boyeba kite bako nyoko la bino bako détruire nyoso aleli po ba alobi ba yebite tango visitation na bango eyaki e bon tango alelaki e pa ya Lazare alelaki pone po asili koteya atei Marie atei Marthe alobi enda zali bon mo yazali c'est quoi ndenga ateyaki ezalaki bato oyo vraiment bafanaki na kati na makomi na ye kasi tango likambo yango ekomi o babengi liwa tango liwe ye alingi ko epesa biso siko tina Yesu kwa salelaki babi alelaki aleli po alikomona bato ya pesa bango mateya bato alakisi bango tina ya mokili oyo ayebisa mpeke oya kokanga nanga nda akosekwa oya kangami na ngai akosekwa mais lokola bango basezisaki révélation wana te Yesu aleli alobi libota na ngai soki bokoyebaka omoni Yesu tango azali ko expliquer pona to yeba Yesu tango aza kolela pona azotala azoloba mais bato nga na yaki bato naza na bango malubo naza koloba po epesa bango bomboyi
Mais tant que baza na mokili baza ko comprendre te. Baza ko comprendre te. Omoni na tango ya na motema ya Nzambe na kati ya David. L'air David azolela, aza koloba. Mais bingambe ya boye, bingambe. Bazali na makamu na kati na bango, bazali na boyebi na kati na bango, bazali batinda mi ya Nzambe. Roi Saül, azaki pas n'importe quel roi. Jonathan mona na ye. Tel motema azalaki nango. Tel emoneli azalaki nango. Emoniseli ya monene. Abi bakiti si bango na eloko ya mokili ebomi bango bato oyo eza bato efale bazala ba continuer kolakisa bato nzela. Eza na bato ndeko na ngai oza na mokili oyo Nzambe atindi na mokili po lakisa bato nzela. Mais tant oza kosala te moto azali pembeni na yo oyebi makambo ya Nzambe akolela po na yo akozela kaka okufa te. Akolela azolela po ni po azomona ozo comprendre makambo Nzambe atindi osala na mokili te. Soto tamboli moni makambo aza kolinga koyebisa biso tina ya batu tina ya kolela batu na mokili. Omoni tango totangi na book na biso ya Luc 19 na sima Yesu ali ko expliquer balobi il enseignait dans le temple et pendant qu'il enseignait balobi ndele bazobake abengana ki ba vendeur o bazaki na kati na temple abengani bango alors comme si ndako tata nango lokola ndako ya bino ya kosala makambo na bino ya kosala makambo na mokili kama makambo boyebi nzoka ne ndako ezali pona kolakisa bino maloba ya tata tina nini oye na bomboy abengani bango alobi ndako tata nazali ndako ya mabondeli ndenge nini biloko ezali ko comprendre te tala kolakisa Yesu eloko nini salaki alela po comprendre te nini alelaki tala na sima ndenge aza koloba aza kola po boyebi te bozali kokamata makambo kaka ndenge moko nzoka makambo ezali ndenge wana te soki okangami na baloba na Nzambe okokomprendre mokili ndenge ezali. Tokei mpona kokoma na buku na biso ya Yohane na Jean 21 verset peu 21 lokola Pierre akamataki Yesu lokola mandona na ye to mbikuli na ye atuna bongo sika sikoyo yo moni sikoyo Jean wana ndenge azoleka wana yo moni ndenge nini lobela ngatina na ye Yesu atana Yesu alobi ngai soki nalobi Jean fanda ti ile na koya qu'importe toi suis-moi edi kolakisa nini olia kotambusa misu koluka Yesu lokola ngangakisi koluka Yesu lokola mandona alobi yo landa ngai kolanda Yesu kolanda Yesu cela veut dire kofanda na kati na makomi na ye po ya azali nzela azali solo pe azali bomoy. Alors toi suis-moi, que t'importe-tu? Na buku ya ba acte pele bandeli kuna babi ba yekol ba fani pele Yesu batuni bon sika sikoyo eloko ne ko komela sikoyo Rome Israël Yesu alobita la makambo wana eza ya binote. Ce n'est pas à vous de connaître. Elle est réservée seulement à Dieu, au Père. Bino musala bino il faut boyer oya bino par la blezali le Saint-Esprit viendra sur vous et vous serez mes disciples à travers le monde, à travers l'humanité. Vous serez mes disciples jusqu'aux extrémités de la terre. Beaucoup za disciples nga bo sala nde musala bino makamna zali ko bisa bino bolanda te boyeba moto akosala bondele nini ou bien loko nini ko salema na sima mukolo zali nini te landa ngai yokamela ngai ndenge naza kolakisa bino nzela tala mokili oyo bofandi na kati yango wana koluka gauche droite te tala tina ya kolela bandeko na ngai kolela oyo mo Kristo kolela ya solo ezali kolela pona koloba soki osilisi kolela telema tala makambo toza nango yango awa matanga otuna nouvelle kuna esalaki boye na boye makambo tozali na temps penza ta oyo ozomona ke tozwi exemple ya David ndenge alelaki Saul na Jonathan ndenge Yesu alelaki ntango amoni Lazare bato ate bango bazo comprendre te aleli ntango amoni Yerusalem azali ko comprendre te tina ya visitation ya Yesu
Mais na sima, il faut qu'on a makambo, c'est ça qu'on pèse exemple. Alors bi sima. Continuez tant que oyoki maloba na ye, continuez. Ko telema. Soki ndeko na ngai. Na mi osali musala oyo te. Ndenge bandeko babandeko kende ba keye ebele ba keye. Moto ayebi ngonga te, moto ayebi tango te, bandeko na biso bayemba ngo bien. To milengele malamu. Zambi to yebi mokolo te, to yebi pe ngonga te. To yebi te. Moto azoki inspiration ya nzembo oyo akomaki na tango. To yebi te. Alors to sala nini? Yesu alobi suis-moi. Seigneur, qu'est-ce qu'on peut avec toi? Suis-moi. Que t'importe? Que t'importe? Toi, suis-moi. Oh, buena boy. Oh, buena. Kolukate. Yo koluka makama biloba lo bate. Kolubate po. Le quoi, tous allés na pandémie yo. Yo ko conclure te. Nanyango akokufa. Soki nzambe atie maboko te. Na ba scientifique. Na ba athée. Na ba Christou. Na bi nyoso ba religion nyoso ba yebi nzambe nde poto za batu na nzambe moto moko akiko sa zarde te asala makambo ya lingi puisque basali lokuta na telemi na kombo na Yesu azo bakeza lokuta soki nzambe andimité bakufa en bloc bakufa ndenge nini soki eza programme ya nzambe tozali batu na ye nous lui appartenons. Hein? Du moins, nous les chrétiens, c'est ce que nous savons. Nous lui appartenons. Hein? Tozali ba oya ye. Ye moko. Tango Yesu aza koloba. Moto akufa. To moto abika. Paul azo répéter ango na kati ba lettre na ye. Kobika pona Yesu. To kokufa pona Yesu. Na bika to na kufa. Tant que naza na kati na Yesu. Que m'importe. Yesu alobi ya yo nini? Yo landa ndengai. Kobana koloba te yo basala ki boye. To biso ba Kristo to ali kuna te mo Kristo miso telema tala nzela tala liloba tala bosolo eloko moko ebangisa biso te eloko ko bangisa biso te nde makambo Yesu azolinga yebisa biso po mikolo makambo eleki makambo ezali autour ya matanga autour ya kokufa donc okufa moko oyo ezali kosala ke eza kokamusa bato mais tokamwa nde liloba nzambe tozonga na kati na buku na nzambe totala ndenge nzambe alobi abi ayo komitumisa eloko nini yo landa nde ngai na kati ya kolanda Yesu soki liwe kutu ekuta mais l'essentiel oza na kati ya Yesu nde makambo azoloba l'essentiel ekutu na kati ya maloba ko banga nde liwa te banga nde ozali banda ya liloba tala message bandeko na ngai soki nanu yo telemi nanu otei libota na yo te otélemi nanu otei baninga na yo te otélemi nanu otei te moto oyebi otete tala ngonga yango olea kolela olea kozela matanga te kozela mutu te lera yango tozonga na kati ya makomi tozonga tosala musala oyo toyei kosala na mokili soki oyebaki te oyaki mpe okozonga kolo atiki biso na mokili temporairement éternité ezozela biso tala sango malamu yango wana mpo na bakristo soki obosanaki nazo rappele yo awa tozali temporairement éternellement na Yesu na nkolo il faut koyebanga est-ce que mona biso yango wana eloko moko ebangisa biso te toza vraiment na kati mpo soko otuni moto ndeko na nga bo otuni na ndako na nga matanga ezalaki na ndako ya leki na nga matanga ezalaki na ndako ya camarade na nga matanga ezalaki ndeko boye abelaki boye makambo likaki ezwa ye kasi nzambe atiki ye mosusu akei na oyo tikali na oyo okei biso nyonso Yesu alobi que t'importe suis-moi mokolo makambo le créateur oyo ayebi lelo ayebi lobi ezali ye bandeko tika message oyo topesi oyo na nsima ya mosala toali kosala toali kokoba na kati na mosala toali kokoba abi vous serez mes témoins les témoins kasi batémoin yango batémoin na kati ya mokili oyo témoin azoloba nini bozala martyre ya makambo ekokomela bino ebangisa bino te mo ebangisa te toza batémoin tokomema sango malamu tokomema mpo toyebi deja ke biso toyaki awa mpo bango baye na mokili balamuka soki abosanaki lamusa yo toza na liloba lamusa ndeko tokoba esika liwe koya eza mosala nango biso koyeba liloba ya nzambe tika maloba ya nzambe esala mosala na kati ya mabota na biso tika maloba ya nzambe efortifie biso
tika maloba nzambe et encourager biso et telemisa biso ata soki pasi ezali olobi pasi ozosala mosala na yo me ngai naza kondima nde oyo yesu alobaki ngai okodistraire nga te ngai nazali kaka na kati ya maloba na nzambe bunda na makambo ekoyela yo mopepe ezali koleka telemango droitement comme un soldat qui n'a pas à rougir devant quoi que ce soit esala ndenge elingi me yo na kati ya maloba kolo apambola libota mobimba apambola azala na biso grâce na ye environné biso na kombo na Kristo Yesu tobonde tolobi amen.